tozalina mukanda liboso ya Samuel na mokapona minei Betkena verset 20. tozalina nzela tukumi bale 22. kino tukumi bale na mibale. Comme il allait mourir, les femmes qui étaient auprès d'elle lui dirent: ne crains point, car tu as enfanté un fils. Mais il ne répondit pas et il n'y fait pas attention. Lokola lingaki akufa basi bazaki pele na ye balobi na ete banga te po ete oboti mwana mobali kasi atiaki yango ataka te pe aninganaki ata te. Elle appela l'enfant Ichabod en disant: la gloire est bannie d'Israël. C'était à cause de la prise de l'arche et de l'arche de Dieu et à cause de son beau-père et de son mari. Ezalaki na tina ete sanduku na Yahweh ekei mpe na tina liwa ya bokilo pe mobali na ye. Elle dit: la gloire est bannie d'Israël, car l'arche de Dieu est prise. Alobete kembo elongo na Israël poete sanduku na boyokani bazu l'arche de l'alliance. Sanduku na boyokani bamebaka yao bazu yango. Est-ce que yabika naka kune? Etikala libela kuna kwandi yavuandake. Esuka kaka kuna lokola bapanye bamebaka arche. Lokola bapakano bazu sanduku. Est-ce que yabika naka kaka kune? Yango yesuka be kuna. Mes frères et sœurs, l'âge d'Éphèse, parole vuandaka kitoko. Au cours des âges, toutes ces dénominations bamezimbisa ndinganza. Est-ce qu'il y a zimba naka mvimbe? Yango ebungaki libela yina vuandaka na Éphèse ya vobetieni kumona bubu na Laodicée. Ezaka na Efeso yango te tozomona lelo na Laodikia. William Branham dit: j'ai prêché comme Paul. Paul. Est-ce que betkeni kumone deka ve malongi na vuandaka na Pentecôte bubu yayi? Tozomona sisa Mateo ezaki na Pentecôte lelo. Malgré baptême ba valeke yawo. Atako baptiste bako ba melaki yango. Ba memina yawo. Ba meli yango ko. Pierre a baptisé au nom de Jésus-Christ. Petelo azwa pesa ki libati na kombo na Yesu Kristo. Yani tubaka bebeni kuna sala malongi. Alobaki te baki ne kosana kola na Mateya. Non. Te. Ani pesika ba punition ve. Apesa ba te tumbu te. Obaka carte de baptême. Ozwa mukanda ya baptême. Ezate. Betu futuka na Bible. Tozonga na Biblia. Mena malongi na ba memina. Siko Mateya wana ba meli yango. Bubu yai. Lelo yo. Yakele ve. Ezali susu te. Alléluia. Amen. Kinzambi nange. Bonzambe na yo. Diable memina ya. Dia Satan meli yango. Est-ce qu'il y a que bikana kaka kune? Ekotika la kakuna. À récupérer s'il vous plaît. Ezaya kozwa lisusu limbisa. Alléluia. Amen. Faut qu'on récupère. Singile kozwa ngo lisusu. Élie le sacrificateur. Eli anga nzambe. Yande vanaka tuadisa ka Israël. Yenda vanako kamba Israeli. La parole de Dieu vanaka kitana yande. Liloba na nzambe ezo kite pa na ye. Nzambi ke nzambi. Nzamba za nzambe. Animezaba bubu. Ayebi lelo. Amezaba mazono. Ayebi lobe okuna. Animezaba mbazi. Ayebi pe lobe ezoya. Admetura Samuel pembeni nani. Ache pene na ye Samuel. Yani wana prophète. Azaki mosakoli. Me yundukedaka na injo ya pasteur. Akolaki na ndaka pasteur. Sacrificateur. Nganga nzambe lia. Nzambi zabaka. Nzamba ayebaki. Après Élie. Sima Elia. Le sacrificateur. Samuel va prendre le relais. Samuel musakoli ndia kozwa esika. Na Nzambe, il n'y a jamais eu une crise de succession. Jamais. Jamais. Même dans cette église. À part Mbungu, personne d'autre. Et dans l'église du Seigneur à Mwanda, il n'y a pas une crise de succession. Alléluia. Amen. Ce n'est pas mon église. C'est l'église du Seigneur. Donc je suis un simple serviteur au service du Seigneur. Samuel mekuma pembeni vana. Samuel akobi pembeni.
Bana Eli. Bana Elia. Basalaka désordre. Basalaki mobulu. Dans l'église du Seigneur. Na kati lingomba nkolo. Jamais zabisa Samuel. Nzamba lobi na Samuel. Tubila tatange. Yebisa tata na. Mambo ke kuzila. Makambo ekoyela ye. Angani kutalaka avec légèreté. Azo talaka na bopamba. Mambo ke kusala bana. Makambo bana na ba sala. Mais yani kani kutuba ve. Azo lobate. En tant que parent. Lokola azaki moboti. Frère. Betu sala keba. Tokeba. Nzambe be pesa betu bana. Nzamba pesa so bana. Mais na bana ba kani kusambler ku dominer betu. E komi komono lokola bana ndezo okamba biso. Bana kezo no kuwadia ka fe. Bana balinko yoka sute. Bake frappé na verset yaye to baka ke autant na dernier jour les enfants seront rebelles. Ba bete na eteni liloba oyo lobete na mikola suka bana bakomba tomboki. Mais la rébellion dont on parle là. Kasi tomboke ba lobeli kuna. Tika ya na ba mondain. Tika yango na batemokili. Toi enfant. Yo mwana. Fille et garçon. Mwana mobali ya mwasi. Dieu t'a appelé vers lui. Nzamba bengi o pembe na ye. Malédiction monstre de galère de toucher ngeve. Et tout mon côté ko so susté ko so susté. Attention aux influences. Ke bana kokambama. Ba parents baboti moi qui nani Eli bakaga problème na nzambe. Eli azwaki likambo na nzambe. Quand il voyait tanga zomona wamutidu bana nandi ndengi ni bana na ye ko sekile baketonga na église bazo sakana base batina na kati lingomba force ko tubila vwana ka makase ko lobeza kite yani vwana ka mona adako mona wamutidu bana nandi ndeni bana na ye yani kuyiba dime bazo yiba dime force ko tubila vwana makase ko lobeza kite. Et les esprits ne meurent jamais. Dans l'église du Seigneur, évitons la mondanité. Évitons Moyibi. Considère-toi comme moi de Eli. Dieu te donne de l'argent. 10 minan. Dimna ye leri na bana Eli voneka yiba kala bana ile ndi bazo ko yiba bubu ya inge lelo yonde yake mbongo ngeve eza mbongo na yote la dîme ce n'est pas ton argent dîme eza mbongo na yote mais c'est l'argent de Dieu ka eza mbongo nzambe et à tous les niveaux s'il vous plaît pe na bité na bitando nyoso ndeko limbisa ngevanda pasteur ozala pasteur ngevanda diacre ozala diacre ngevanda administrateur ozala administrateur ngevanda frère ozala ndeko ngevanda sœur ozala ndeko ngevanda nani ozala nani l'enfant de Dieu mwana nzambe faut vutu sambongo ngana ya nzambe esengeleka zongi mbonga bata nzambe yani mtu bepesa nge force samna kwene kisala yende apesa makasi poke na musala yani mtu bepesa nge membe kisala yende apesi na musala ngo mena ngeme baka mbongo ozwi mbongo yani metuba ye alobi awa bamefuta nge 1000 francs lokola bafuti yo 1000 francs nge kudi ya 900 yo lia na 900 futula 100 francs yake ya Mungu zongisa 100 francs eza yanga nge kani kudi ya nyonso ozomela nyonso mwana ya Eli mwana Elia tangu nzambe mekita tangu nzamba kiti ametuba Samuel alobi Samuel loba na tatana il va mourir akokufa bana nipeke kufa bana nepe bakufa na dikanda nandi na libota na ye bakasela yedisa mutu fe bakotikala kununa sute mutu beka kuma mwa bakade kani kuma ani mekufa soki mutu amoneni mwa age muke akufi tubila ni pri yebise bongo Dieu est Dieu. Nzambe. Le Dieu d'hier, c'est notre Dieu aujourd'hui. Et il sera Dieu éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yambouina, ce n'était pas le même jour. Mais Yakozeka Kokisa. Les Philistins ont livré guerre à Israël. L'arche de l'alliance. Sanduka boyokani. Yavouandaka na Silo. Ezaki na Silo. Le lieu préparé par Dieu. Esiko nzamba bongisaka. Kuna vuandaka tente d'assignation. Nde esika mongombe zalaki. Arche faut vuanda ku. Sanduka esengele fana ndekuna. Et la gloire de Dieu doit descendre là-bas. Kembo ya nzambe esengele ke kitakuna. Tout le monde. Mutu nyonso. Kanengezona sambila. Soko lingo bondela. A Silo. Kende na Silo. Na leri. Tangwana. Banda kona tanga Josué. Wuta na tanga Yosua. Ville ya Josué, c'était Silo. Mboka Yosua ezaki Silo. Bani Israël. Bani Israël. Ba mambo yose bakene kusalaka na église. Ba kambulise yo salama na lingomba. Nzambe kene kumona. Nzamba zomona. Beti yoso tu. Biso nyonso. Kene kusala mambo en secret. Yo salama kamula ko bombama. Nzambe kene kumona. Nzamba zomona.
Dieu les abandonne. Nzamba sundule bango. Dieu les punit. Nzamba pisi bango etumbu. Va me livrer guerre na ba Philistins. Ba kotina bitumba na ba Philistin. Peuple de Dieu. Libota Nzambe. Va me kona noa na ba Ba Philistins. ke ko bunda na ba Philistin. 4000 morts. 4000 bakufi. Pourquoi ba mvite betken kunwa na église? Kwa nini bitumba toko bunda na lingomba? Victoire mais comme la incertitude. E longa eza susu malonga te. Vérifie ta vie. Tala bomoi na yo. Dieu ne peut pas abandonner son enfant. Nzamba ko Jamais. sunda bona na ete. Vérifions ba vie na bête. To tala bomoi na biso. Jusqu'à ce que ba me tout ben non. Tina niveau ete Mais balobi. tu vas baka arche. To kene ko za sanduku. Déplacer ya una silo. Ba longole ngo na silo. Place nzambe mezabela. Esika Nzamba yebele yango. Ba me natia na kanku na ya Ba ba. meme ngo kino na bisika bitumba. Ba me pousser ba cri de joie. Ba gangi na esengo. Boubou yaye. Lelo yo. La parole. Liloba. Ce n'est pas William Branham qui est la parole. Eza William Branham te muta ayende azali loba te. Mais c'est Jésus qui est la parole. Yesu nde azali loba. Et boubou yaye batu. Lelo yo batu. Ba me déplacer parole. Ba longoli Na loba esika Jésus. na Yesu. Ba me tout dans William Ba kotso na Branham. kata William Branham. Ou échec. Yoka kokweya. Lukule beni me katula arche na tente d'assignation. Lokola bolongoli sanduku na esika na yango. Lukule beni me katula la parole na Jésus. Lokola bolongoli loba na Yesu. Beni me tout le ya una mutu. Bokotso na mutu. Ici nous n'adorons pas William Branham. Awa tobonda ka William Branham te. Nous adorons Jésus de Tobonda ka Nazareth. Yesu ya Nazarete. William Branham fut serviteur de Dieu, William Branham azaki mosali ya Nzambe. messager du temps de la fin, Momemi sango ya tango ya suka. prophète na âge de Daoud. Mosakula yeleka ya Laodicea. À part lui, Longola ye. je ne vois pas un autre prophète majeur. Namoni susu mosakula mukolo te. Il n'a qu'à se prononcer. Oya komi loba. Il est le prophète majeur. Yende mosakula mukolo. Il y a Mwanda Kaka. Kaka na Est-ce Mwanda. qu'il comprend le mot majeur? Yo zo likamana ki mukolo. Ton message est allé où? Sango na yo eke wapi. Même on a pour toi Ata na maputo ba yo kengo te. prophète majeur. Mosakula mukolo. Il n'a pas été fait. Wana ulangwe te. Alléluia. Amen. Quelqu'un qui s'est proclamé grade, il n'a qu'un engagé. Ozoko mi pesa mpipo za nangote. Qui t'a donné ce poste-là? Nana pesa mosala wana. Prophète majeur. Mosakula mukolo. Dans chaque période, Na eleko etando nyonso. prophète majeur que vous avez Mos. Mosakole mukolo azaka moko. Oui, bah donc des prophéties qu'elle. Makabe ko bikole ko sala. Beaucoup. Ebele. Ministère et prophète. Musala ya ko ki Il mosakole. y en a. Ezali. Mais le prophète Kasi majeur. mosakole mukolo. Anike Monska. Azaka moko. Et dans cet âge de la Odyssée, Pena eleko ya dans Laodicea. le monde entier, Na mokili il mobimba. y a un seul prophète majeur. Ezaka na mosakole be moko ya mukolo. Que vous le voulez ou Bondi pas, mayengo to bondi mate. William Marion William Branham, Maron Branham. c'est le prophète majeur. Yende mosakole En mukolo. qui la parole de Dieu est arrivée. Esika na ende liloba na Nzambe yokita. Il n'est pas la parole, Azali liloba te. mais il a cru à la parole de l'heure. Andimelaki liloba ya tango. Amen, amen. Amen. Quand tout la confusion, nous allons au ciel. Longola mobulu ante oke na lola. Yango ne kusema kwa kisama, Likambo na yako salama. ba Philistin, Ba Philistin. ba mekufo ba 4000, Ba boyi bango nkoto ba me mine. déplacer l'arche, Ba longo na sanduku na isika ba na. me kwa na guerre, Ba kena yango. au lieu de 4000, Ba longo na nkoto. 30 000 morts. Ba komi na 30,000 mobimba ya bibembe. Dans le message, Na kati ya il y a sango. tango ya, Ya tango yo. les véritables chrétiens, Ba Kristo ya solo solo. les croyants véritables Ba ndime ya solo. sont minoritaires. Ba komi mukie. Tous ceux qui se disent du message, Basi basolo baza na kati ya sango. qui a dit, Mawa. il y a que passe. Eza passe. Ba véritable croyant. Ba oya solo solo penza. Ba yina me simba ndinga nzambi sans jouter ni retrancher. Ba oya ba simili lo banzamba longoli pa bakisite. Ba yina kana ba interprétation particulière ve. Ba oya basala ba ndimola mituna bango te. Ba ke fioti. Bazaka mukie. Allons-y frère. Tokende kaka ni. Nous allons y arriver. Tokokoma kuna. Jésus revient. Yesu azozonga. Quand ba Philistin kuzaka, Tango ba Filistin ba ba ye. ye tulanda na semaine, Yango to yoki na semaine. ba me kuza zion na ba u arche. Ba ye ba boto na sanduku yango. Ba me nata ya. Ba kenango. Arche me kwenda. Sanduku ekei. Ba me kuza zabisa Eli, Ba ye ko pesa sango na Elia. 98 ans. Na âge ya 98 ans. Mais ce que nous commandons de café. Azomona sute. Eli, Elia. arche me kwenda. Sanduku ekei. Yantu mkubwa bu Akwei foili. akei libela.
kuna lere bakana kuziona arche kuna tanga balobotela sanduku bana zoli ya Eli bayina ba désordonné bana mibale ya Eliya ba oyo bakolo mobulu bavwandaka na guerre bazaki na bitumba bayoso zoli makufua mibale nyonso bakufi finene ofini ofini na fine bakufi bameza abisa Eli bayebisi Eliya mwana nge bana nge bemekufua bana nayo pe bakufi l'arche est passée sanduku ekei Seigneur Jésus kolo Yesu ngelenda baka bana mungu okozwa no bana na ngai mekuba ndinga nzambe babaka yawe kasi liloba na nzambe bazwa yango te ndinga nzambe liloba nzambe babika baka ya batia kozwa ngo ngelenda baka bima yosi ya mungu okozwa biloko na ngai nyonso mes paroles kasi liloba babika baka ya batia kozwa ngo alléluia amen base kini nange basakana na yo Dieu viendra en aide nzambe akoya kosunga yo ndinga nzambe liloba na nzambe batoucheve basimba te kana ngeme kwa meme na réunion ya famille sokoki ata na réunion ya famille pas de problème hein? likambo eza te Jésus c'est avec sa famille yesu mpe azalaki na famille na ye ani vana bapangi na azalaki na bandeko na ye il était le chef de sa famille azalaki mpe mokonzi ya famille parce na que ye ni vana mwana te pote azalaki mwana liboso na Marie na maria ngeme la kwa na réunion ya famille soki na réunion ya famille garder la parole batela liloba kana famille me venga soki famille ekoti zamba mais tout ba diambo que contraire à la parole balobi likambo ezotelema il ne liloba faut pas les suivre kolanda bango te benda bauda yo parole nde bende bango na liloba si ba memanga Soki baboyi, ngeyo yo. bikana na parole tikala na liloba tout bela bao ça je ne fais pas balisi bango ngai oyo na boyi pourquoi mpona nini la parole ne me le permet pas liloba epesi nga nzela te betios que tu veux que sambela biso nyonso tosambelaka no betios que biso sambela nyonso tobondelaka pas de problème likambo eza mais te kana ngeke sambela Soko osambelaka. ngeke mezabe que diambo yayi olinga koyebeke Ngeke likambo esala oyo yawe. okosala yango te je ne peux pas nandimi te kotize mbongo nasangisa mbongo zambe tukwena batu ya mayele tokende koluka bato ya mayele alingepe mepesi yo mpo opesi frère Ndeko. ngeke différent vena batu na mekwenda okesili te na bato oyo bakei parce que tu as contribué pasike yo mpo osangisi mbongo na diambo na likambo wana ne faites jamais cela kosalaka yango te bote famille notre baka ngeyimbi malamu fami bazwa yo mabe nzambe mezona kasi nzambe alinga yo yake problème eza frère likambo te bapangi Bandeko. yina meyamba Yesu oyo ayambi yesu kena Saint aza Esprit na molimo santo il est intouchable aza moto oyo bakosimba te parce que l'ange de ete l'Éternel mwanze na campe nkolo autour de lui. akengelaka ye Amen, amen. amen L'arche mekwenda sanduku ekei tango elimekuwa pina ntango eliya ayoki boye yani mekufua akufi nketu ya fine mwasi afine vwandaka na kivumu meyela azalaki na zeme esi ekomeli lerandi kuwaka ntango ayoki bokilo ne mekufua bokili ne akufi bakele randi mekufua mobali ne akufi arche mekwenda sanduku mpe ekei oh la la bokilo lenda kufua bokili akokufa na ye bakele lenda kufua mobali nanga akokufa na ye ngekwela dia nakobala nanga mais l'arche kasi sanduku le Dieu que moi j'adore nzambe nabondelaka ah non te lerandi belaka tanga mianga mebanga pasi ekobota ebandi na émotion na somo wana lere mianga yango mebanga pasi ekobota ebandi direct yani kani kubuta Mala- yani kani kufua azopusa mpe azofufa jatu yani kufua pene akufa bika tikali kokufa bika kokufa te buta mwana oboti mwana mobali ngeme buta mwana Oboti mwana mobali. dala kufua tala ve kokufa te bayina vonaka ede yani bato baza kosunga ye yani mezibula yinwa afongoli monoko ani metua alobi mebuta mwana bakala aboti mwana mobali oui wi beno pesa ndi kumbo bopesa ekombo ikabod ikabod yake kumbo ya mutu eza kombo ya mutu pesa mwani na kumbo pesa mwana wana kombo ikabod mwani na yonjukaka mwana pe yelaka akolaki mpe akomelaki ikabod ikabod yazona tuba Likoloba. tembo ya nzambi mekwenda kembo na nzambe ekei parce que arche po mekwenda ete sanduku ekei bien aimé ndeko ya bolingo kana ngezimbisaka la parole soki obungisaki liloba kumbo nange bubu lelo oyo kombo na yo Ikabod. ikabod la gloire de Dieu est partie kembo ya nzambe ekei et tout péché mpe lisumu fait nyonso disparaître la gloire de Dieu dans l'homme ebungisaka kembo na nzambe na kati ya mutu je pense c'est ça na ndimi ete eza so bongo nani kene ko détenir nkembo nzambe nani yango sikoyo aza na kembo na nzambe awa kembo nzambe mekwenda kembo ya nzambe esi ekei où est le Dieu il y a ancien testament kati nange wapi nzambe boyokani ya kala kati na yo où est le Dieu qui t'a appelé wapi nzambe oyo abengaki yo wapi yangu wapi ye la gloire de Dieu est partie kembo na nzambe ekei kuminimiser disumu ve komonaka lisumu moke te
Ayaya fioti kwa. Ah, oyo ezanango muke. Mais tout péché est péché devant Dieu. Lisumu nyonso eza lisumu liboso nzambe. Kembo nzambe mekwe. Kembo na nzambe kei. La gloire de Dieu Kembo na nzambe est partie. ekei. Mes frères et sœurs, Bandeko mbali ya basi. Jésus revient. Yesu azoya. Et quand la pluie du Saint-Esprit, il y a que non comme Dieu nous voulait maintenant. Tango mvule konoka oya mulimo santo ndenge oyo ebeti. Il y a quelque chose comme bois. Ekoya kokoya. Na bayina ke na avance ya Saint-Esprit. Kaka na ba oyo bazana mwa ndanga muke ya mulimo santo. Quand ngeke na avance ya Saint-Esprit. Sokota ndanga mulimo santo te. Il y a quelque chose avec. Ekoya pete. Wapi nkembo nzambe na inzo nange. Wapi kemba nzambe na ndako na yo. Kima kwa ninge sadira test Eloko oyo omekela. Inzo nange mekoma madini na madini. Ndako na yo malili na malili. La prière que Dieu a fait. Libondi le bunga. Inzo ya croyant. Ndako mondimi. Ya ke pele katiye na prière. Epeleka moto na mabondeli. Yani ke vingira ka fene kuzi na grisi amna kusambi. Azakanante aya apo abondela. La gloire de Dieu est partie. Kembo na nzambe kei. L'air ba me baka arche. Tango bazu sanduku. Ba me natia ba Philistin. Ba Filistin. Ba me nata arche. Ba memi sanduku. Oh betu me ziona nzambe ba. Oh to potuli nzambe na bango. Force de ba wimene. Makasi bango esili. Arche de l'alliance. Sanduku ya boyokani. Yeka seko nunu kuna ba Philistin ba païen. Ba pakana bakomi ko sakana na yango. Le nom de Jésus. Kombo na Yesu. Yeka seko nunu kuna ba païen. Komi ko sakana na ba Sama pakana. comportement na nge frère na sœur. Pona bizali na yonde ko mwasi ya mubali. Le nom de Jésus. Kombo na Yesu. Bakane ko critiquer yao. Bakomi ko cholango. Sama na nge. Pona yo. Pourquoi? Pona nini? Kembo nzambe katuka. Kembo na nzambe se longwa. Cette responsabilité là. Mokumba oyo wana. Ngengele na atikisa yao. Yo koko komemango. Jésus qui est mort sur la croix. Yesu akufaka na ikulusu. Sama na kuvutula betu na nzila. Kwazo kusisa na nzela. Ngenge me venga. Yo okoti samba lisusu. Le sang de Jésus-Christ est piétiné. Makila na Yesu Kristo bakomi ko ndiatango. Sama na mavanga mungu. Pona bizale na ngai. Kamba bawo. Ayoka bangwe. Où est l'église d'hier? Wapi lingomba nzambe? D'hier, ya Amazon. Lingomba oyo alobi eleki. Wapi yao? Wapi yango? Amazon yamo bana solo na bana. Lobi na solo na bana. Bakuzaka. Bayaki. Betu solo laka. Solo laki. Mutu bilaka bao. Na bisiki bango. Ba génération ya bana meluta. Bileka bano eleki. Depuis que moi j'écris. Bandanga na ndima. Mubanda kuwa message ya en 82 au mois d'août. Na banda ko le sango o na mois d'août na 1982. Na 83. Na 83. Na mois de février. Na mois de février. Me baka baptême. Na zuli baptiste. Moza abseka bana. Na bisiki bango. Na mois de mars. Na mois de mars. Président me baka baptême. Papa ba dan va zuli baptême. Donc betu même mona ba génération meluta. To moni peza bileko na bileko eleki. Mais ba génération yina ya tama. Bileko ya kalawana. Nakuwa kwani ke mwana mosi enketo ba me pesa zen. Po oyo ke mwana moka mwasi ba pesi zemi. Non non non. Tete. C'est grave. Ezaki somo. Mais boubou yai. Lelo yo kasi. Tout est simplifié. Nyonse komi ka pete. Trop c'est trop. Eza ebele mingi. Mbandu ya iboye kile pele ya. Eleko ekomi boye ndenge nini? Kama tuba. Ata ozo loba. Nini batata ngeni kusala ve? Nini ngo ba papa zo salate? Nini ba mama ngeni kusala ve? Nini ba mama zo salate? Asiri tu ba mama. Mingi tu ba mama. Bima pamba. Wana biloko pamba na ndaku. Alors que la Bible dit, Nzoko Bible lobi. honore ton père et ta. Kumisa tata pe mama na yo. Sambe lumbu na ngevo. Il y a une promesse. Ezana elaka. Pour que bilumbu na ngai vanda yinda. Wete mikono eza lebele. C'est pourquoi aujourd'hui, les Yango na lelo. enfants meurent avant l'âge. Bana bazo kufa na libosa tango. La parole de Dieu reste la parole de Dieu. Liloba na nzambe tika liloba nzambe. La génération ya imeluta. Dikeko eleki. Ah, mais tu vois qu'on a pas problème pas prendre. C'est ça qui n'a pas problème bande ko eza Parce que solo. le même diable ya ni Parce que kaka diable ngo azaki na ye. mais bana bazabaka ko kika bo pepe ya diable. Kasi bana bayebeki ndenge ko pika libosa mo pepe sa ya Boubou satan. dia ka fait. Lelo sute. Boubou, Lelo. ce sont des jeunes filles Eza nde ba qui jeune fille. fréquentent les garçons. Bakomi ndeko kende pa Mais mibali. ngene zo na mo ko Yo ni yo fait. ko linganga te yo.
ngena zona moko yo kolinga te vraiment ngeka sibona kuvula yo kasi nakosi mumuke zona kange ngana linga nanyo mediambo ke vana kasi likambeza wana comme vime kuma pasi kola vie ko le moko ndizeme yo chaka kasi comme seba kuzabika po baya kotikanga nagizo muke sere pa ngeke ho nakosenga ngabolimbisa kilumbu kale betike manga repentance mukoleza to komboya bolibisa mutu jour kede mukoleza li je vais me repentir non bozola dadingira se bolibisa te to boyi. Alléluia. Amen. C'est honteux. Et ça, nous sommes devenus comme toute autre église. To comme le kole lingoma nyoso. Église ya wonga ya vwandaka. Lingoma ezaki somo. Ba mama bambuta ba uyai. Ba mama mikolo bangoyo. Betieni kulonga wa. Tozoteya awa. Koloni de feneki. Likunzia ya moto likolo. Visible. Ezo mona na polele. Frère yanga vwandaka na kimbangu kuna. Ndeko yanga kuna na kimbangu. Yandi kana kuiza na église. Azoya na losamba. Il voit les colons de na mesu ya. Azomona na miso yo likunzia moto. Miyati ya nini ya kitaba. Nini osi kitewa. Pia kana kuiza na église ya. Kina zoya kona na Data mo sen catholique ni kulunga. Papa moka katolika oleka awa. Ani kuma wa. Kobe Ya nini? Oyo nini? Beti beti wana mona fe. Biso to mona te. Papa nini? Papa nini? Metia moske ni kupela. Moto opela likolo te. Bobu ya wapi ya? Lelo yo wapi yango? Kweka ba star. Tokomi ba star. Kweka ba vedette. Tokomi ba vedette. Kweka ba motolokolanga. Tokomi o motolokolanga. Kuza moni se betu belela ngefe. Kuza monsa betu koyako la sisi bila bana ute. Kuza monsa tala, vois tangue bien. Lata la malamu. En tout cas, Jean-Baptiste. En tout cas, Yohane Mobaptiste. Yandi presque na peau de chameau. Ye atei na poso ya nyama. William Branham. Yandi presque na cravate. Atei na cravate. Pour voir ta yimbi ve. Ko lati sama bete. Mais l'objectif nange. Kaseloka mutu ya pona yo. Lelo. Nazo. Bweba kamba sapé karome. Hein? Boko sentir ni. Ni ki benike sentir. Alléluia. Amen. Où est la gloire de Dieu? Wapi kembo na Nzambe? L'arche mekwenda. Sanduke kei. Kinzambi mekwenda. Bonzambe kei. Bubu ya nini bagani kutube? Lelo ba nini? Oh, batu assemblée. Batu assemblée? Oh. Bafida bango bazaki dur nakala. Bana bango nakala bazaki ne makasi. Lelo baza pete. Lelo bakoma pete. Ba me baka benda point faible. Bazubine na faiblesse na bino. Bana bagani kusekina même na ba professeur ça ba pesa nge 2 points. Bazo sakana na yo na ba professeur pas so apeso ka 2 points. Mboti mu échouer. Malamu na tika ko sa. Garder kinzambi. Kasi na batla bonzambe. Bubu yai. Lelo yo. Nous voyons encore des maïkari. Tuzomona so ba maïkari. Après frère en Christ. Bongo na sima ndeko na Kristo. Ngaba nzambe ko mona ngefe. Yo kasi nzambe zo mona yote. Parce que ba usambele nge conseil église nge zone. Po bango kelelo lingoma no solingi. Mais le soir. Kasi na pokwa. Wele kubulungu. Okesi ko na lifelo. Mbazi na suka ngame voto. Lobi na tongo zongi nayo. Ba magicien. Bati ya soloka. Jour encore mais ça la réunion. Mukomusu na sangisi bati. Bana nyonso benu kanga mesu. Bana nyonso bokanga misu. Mutu mosi zibula. Moko te fungola misu. Karenge zibula mesu. Soko fungoli misu. Akambata nzambe. Oko so mbata nzambe. Kanga. Vraiment sa kanga mesu. Bakangi misu. Yina mezaba. Oya yebi. Ki yandi kesa dilaka magie. Ya sala kana soloka. Nangona libo. Tia loboko likolo. Wanda sense. Zala mutemo. Kota ba jeune fille 5. Nangambe abasi mitano. Kota ba jeune garçon 2. Nangambo yo mibale. Abenu kisi maboko. Bokita maboko. Ben bato na ngona maboko. Bino bato botomi maboko. Ena benu kutana na Mungu. Moko na moko bokutanga yi. Betu masala réunion imen. To sangani esili. Mos kaka kuta banka point batini. Moko ka yaki misusu bali bakimi. Jeune fille mos kaka kuta. Jeune fille kamboka yaki yo. Ngese frenge saraka. Yo ya solo sala kisi. Oui pasteur. Oui pasteur. Ani ngeno sosa na magie ça munge kwela toni. Kisi yango uzuluka po sala no bala to. Ah sikse kaka. Ah nazo ka lokumu Maintenant sikse ngongeke ba. Siko aussi ozu yango. Non, mume ba kete ya ko. Non nazu yango nanu. Ça mume accomplir tete fait diambo ina bazabi ça. Po ete nana kokisi mobeko ba pesanga te. Yame ka kokisa. Soka kana sala yango.
Bon, c'est ce qui se met. nde lokume koya Aïki diam. ilikambo nini Bato bileka moun. babisaki ngai Il faut nge pasteur. esengeli yo Nge pasteur coucher na moun. osangana na ngai Yao ngeke vingila. yango nde ozelaka Kana yao. so kaka yango Ngeke kufa. okokufa Kana bato bileka soki nge. bayebisaki yo Ke kana ya salama ve ngeke kufa muna ngeke kufa. soki osala yango te okokufa nde okokufa Ah, pasteur ya vrai sambejela. pasteur ya solo obondela mpo na Ko ngai muke meka ka invocation. na mekaka kobenga milimo ata ntango oteyaka Muke koka ka. nakokoka na ngai te Ben ka kanisika muntu ndeke vwande kawa. bokanisaka mutu nde azalaka wa Lui-même Seigneur ke ezaka kitaka. ye moko nzambe akitaka wa Utilisant un homme. nakosalelaka nde mutu Hey. Mwana. mwana Umma unka uza banda mababa. mosusu abambama awa Na jour ya mariage. Ben mesa. mokolo moko ya libala boyebengo te Yari sa Amerika na betu be. abolaka nde awa Ah te nan toto. pa koyikambaka Muka ni kutia imo nutala. nazoteya notala ye Badiake menaka. badiakre baloko te Après mambe men. nsima ya makambo esili Ani futukela kamu. azongelaki ngai Pasteur. paster Lemfukela mu. limbisa ngai Sambejela mu. bondela mpo na ngai Ngena. yo nani Mumu tukubuaka. nga mutu nabahamaki wana Nini? nini Muvu andeke invoke. nazali kobenga milimo Na kuneutraliser mpo nge. nakweyisa nakitisa Mais kasi vous avez un esprit oza na molimo qui est moko au-dessus de l'esprit na munata. eza likolo ya molimo nayaki nango Bien aimé. ndeko Yine aimé pese makaka na munu. wana kaka ngai Non. Te. À tout enfant de na Dieu. mwana nzambe nyonso Mais il faut que l'arche soit là. kasi esengeli nde sanduku ezala Mais yangeba menataka. kasi oyo yayo bamema Ser yangeba menataka. sere yange bamema yayo bamema Bana babakala bana mibali pantalon ya nimevuata pantalon. pantalon alati Na kukatula yao. po alongola ngo Il faut ni vande kuleka da fulu. po alala na mbeto Mutu benda. mutu mosusu abendo na si Bende malembe koto. balebe Tala na kikodi kwa kutala. Benda malembe patula. wana pantalon Tala badese na bayintu. tala badese na mutu Est-ce que ben zona kwende ou bien ni kwende? bolingi bokende te bolingi te Alors vous êtes des embrouilleurs. wana boza bato ya mobulu Vous êtes venus pour embrouiller ceux qui sont en route pour le ciel. boye kotya mobulu na balingi bakende bango lola Pensez-vous que c'est une bénédiction d'avoir une église pleine comme ça? bokansili ngombe etondi boye eza lipamboli C'est ça la bénédiction. yango nde lipamboli Si vous ne obéissez pas à la parole, soki botosi liloba te c'est mieux rester avec 10 personnes malamu otika na qui bato zomi obéissent à la parole. po oyo bazosala liloba na nzambe Alors, Abima Yina, biloko wana Kembo Nzambo, kembo na nzambe Tala Batembo. tala Est-ce que Mungu Gena ye Bato? mbunga azalaka na bato Omoni Batembo. nimona bato nani Bakeye Bato message. bame Tala Bashipi Tina Makuma. tala bashipiti kwako Bon, tout le monde est ma jeune fille. yebisa ngai yo jeune Mi fille pende na ngai ni ngena muni saka. Mipende oyo la Samu saka ya wana. sala muno po ni. esalanga nini La gloire de Dieu est kembo na nzambe ekei Où est l'église de 1980? wapi lingomba oyo ya 1980 Mutu atete ndi meneke message. moto libosa ndima Na sango église ya Mwanga. na lingomba oyo En 1976, na 1976 Paka Nzingani Kekuna. papa pakanzinga C'est sana lui qui m'a baptisé. ye nde apesanga libatisi Yanni que là. azawa Yanni le baptisé que moi. ye nde apesanga libatisi Mais bimba tiene comme on a bapangi. kasi makambo tozomona bandeko yango lisu te Légèreté me kuma trop. okobona makambo pambe ekomi mingi Muzabi seka bana. nayebisaki bana Mingi ke kwenda na bulungi ya ofele. ebele bakokende lifelo ya ofele Mwana nketu ko. mwana mwasi Kena kwenda tout droit en enfer. azokende alima na lifelo Mais vierge. kasi aza moseka Pensez-vous que la virginité, c'est ça le signe que tu iras au ciel? okasi boseka yango nde komemi na lola Si tu n'obéis pas à la soko parole, tosi liloba te on te foutra en enfer avec ta virginité. bakotindi kuna lifelo na boseka na yo Wamutini baka kwenda na bulungi. bakokende lifelo ndenge nini Sœur, ser yani mezaba bien. ayebi malamu Que ma sœur ici, ser na nga oyo yani kana makango. aza na makango Makango nani entel. makango na ye intel
Mais biga mombeka tube. tika fana nanga Ize bet sera bake tube ke mongane ke bwe. bakaya koloba naza bwezer Nzila nga ya bulunga ni kukombola. ozo pupula penza nzelo lifelo Yani ndeke kwenda ka. yenda akenda Mona ba mambo nanda makango nanda. amuni makambuni na makango na ye kasi yo Ndeke kwenda na bulungi. okeli na lifelo Pourquoi? Pona Tu ne seras pas enlevé. oko neto mate Pourquoi? pona nini Dieu a permis. nzamba pesi Nge nzela mona diambo yina. yo omone likambo Nge mesweka. yo obombe yango Tu iras en enfer. okeli lifelo Nini nge sale. osala nini Lukula nge mezaba diambo yango. lokolo moni oyeli likambo yango Katu nge na mambo. polonga na makambo Zabisani. yebisa ye Yaya. yaya Banda bubu. banda ka lelo Yaya. yaya Makango na nge yini. makango no wana Bikani. tika ye Ninga nzame ma. liloba nzambe boyi Yani meka bikani. soka Ngeme tiki ganye yani. wana olongi ye Ngeme katu na mambo. olongo na problème Yani meka continuer. soka kobi Baka de témoins. zwa banzene neke mibale Yaya. yaya Mutu bileka nge. Yebisa kiyo. Ngeke makango ya oza intel. makango ya intel Bika yang. tika ye Ben ke batemo. bino bozala banzene neke Yani ke tubela nge. akoloba Samuni kibwezi na mambo. po eziki boza makambo nanga Ya ke vie privée na mo. oyo eza bomo yanga Est-ce que moko na église vie privée quelle? awa bomo ya mutu ezalaka Est-ce que na église vie na privée lingomba quelle? awa vi ya ngai moko Non. ezalaka Paul dit, Paul alobi. je suis prisonnier de Jésus. naza moto ya boloko ya Un yesu prisonnier qui a vie privée. moto ya boloko azalaka na bomo ya ye moko te Bika kibwezi na mambo. tika kibwezi na makambo nanga Mute yeka beno kibwezi autorisé nateki bino kibwezi bapesi nzela kibwezi autorisé. kibwezi bapesi yango nzela Kana mwenye Matthieu 18:15. Matthieu 18:15 Kana ngeme mwana moninga na diamo. soko moni moninga na likambo Tubilani. yebisa ye Kana me continuer. soka kobi Baka de témoins. zwa liso batemi mibale Bika kibwezi na mambo. tika kibwezi na makambo nanga Kibwezi ngo yeke autorisé. oyo bapesi yango nzela Des témoins. batemi mibale Kana ni continuer. soki azokoba Les anciens sont là. bakulutu bazawa Dites ça aux anciens. lobango na bakomela bampaka Faites ça lequel? efeki sala azali Adolphe quel? mpe adolphe azali Tambo quel? papa tambo azali Frère Pongo quel? mpe pongo azali Mbungu andi quel? mbungo mpe azali Badiakre bauya. badiakre bango oyo Bayi quel? bazali Comme senge katu kangena. mpo yo olonga na problème Lukule ngeme sala prina. lokolo osali bongo Ngai nzame bengo muna. yo siko nzambe atie oyo Ngeke pembeni dega da mambo fe. Oza sina problème te. Yama kuma mambo ya besadi ya ekomi makambo ya basali na nzambe Beto, biso dans l'amour du Seigneur, na bolingo na on nzambe va appeler la jeune fille. tokobenga elenge mwasi Beka bima ye. tika biloko wana Yandi mekamang. soki aboyi Église ya mvimba. lingomba mobimba Comme ni manga ka d'exhortation ya mutu mos. lokoyo aboyeki lilite ya moninga ya Yani motu memanga moko exhortation ya deux témoins. aboyi ya batemi mibale Yani memanga exhortation ya bampaka. aboyi mpe bateye ya bampaka Église ben exhorté ya. lingomba sikoyo Pendant te ya 30 jours. pendant sanza mobimba Kana yani memanga. soki aboyi Ale kwenda sala kinduma na inji. alekende kosala Hors kinduba du sang. libanda makila Ngenge meka tuena ma. yo olonge na problème Bato ke tuba. bato bakoloba Parce que une chose est vraie. po ete likambo ke ya solo ezali Les gembo nzambe ke na kwenda. nkembo na nzambe ezokende Ikabod. ikabod Voulez-vous que toute l'église bolingi ete lingomba nyonso baka kumbu ya Ikabod. tozwa kombo ikabod La gloire de Dieu est partie. nkembo na nzambe ekei Nous devons récupérer la gloire de Dieu. esengeli tozongisa nkembo na nzambe Vous êtes d'accord avec moi? bondimi na ngai Nous devons, c'est un devoir. eza lotomo Comment récupérer ça dans l'église? ndenge tokozwa yango liso ezonga na lingomba Il faut que chacun récupère la gloire de Dieu. esengeli ete moko na moko azwa yango Parce que lisusu peut-être batike na ataka nzambe na église. tobisi te toyaka na nzambe na lingomba awa Mosi na mosi ni récupérer la gloire. moko na moko arekipere nkembo na nzambe na Lede ba na ataka yao. ntango babemaki yango Dieu est Dieu. nzambe aza nzambe Ba filiste me sepela. bafilise basepeli Bavwandaka na kilongo na bao. bazalaki na temple na bango Nani vwandaka nzambe na bao? nzambe bango azalaki nani Dagon. dagona Dagon. L'air babouile ka Samson. ntango bakangaki samson Bana ataka ni devant Dagon. bamemaki liboso ya dagona Dagon. Qui est fort. oza makasi Ngeme edebeti na kubuira mutu ya. osungi biso tokanga moto oyo Antu yavu andaka kitumba mosi ya yinda. ezalaki ekeko moko ya molai Ya mpenza nene. ya monene Ya nzamba vwanaka sambela. ye nde nzambe bando obondelaka Kuyoka minkayulu va. tumba mbeka kaka wana Dagon. Tala mutu ya vwanaka sekinda tala be. moto asaka na biso Yani ke hébreu. aza muyuda Yani mutu ya. ye moto oyo Yani me vide beto. asilisi biso Tala. tala
Bubu yai. lelo yo Dagona. Tala frère yai. tala ndeko yo Wandeka sambele ka pipa tang. abona bondela butu moi Bet bandoki moi ku traverser. biso bandoki moi Quartier nandi kede to fe. kata quartier neza gite tala sikoyo Dagon kene ku sekili nang. dagona usaka nayo Diable. diable Baka arsh. bazwi sanduku Kwenda ti na Dagon. baketi na kina L'arche de l'alliance. sanduku ya boyokani Nini vwandeka na kati. na kati zaki nini La manne ke Paul akave. mana oyo ebebeka te La verge d'Aaron. lingenda alona Nina menaka. oyo ebisaki fololo ezaki na kati Oh là là. C'est parti. ekei La présence de Dieu. komona na nzambe ekei L'arche. sanduku Sacrificateur vwandeka kota kuna une seule fois l'année. nganga nzambe bado kota kuna mbala moko na mbula mobimba Il faut yani kufua kibulu. esengela boma nyama Samu na yandi mose. mpona ye moko Samu ngefuti vwanda saint. po ete esengeli ozala mosantu mpenza Leri yani kena kota. ntango azokota Na kunata menga ya bibulu. po amema makila banyama Samu na kudemande pardon ya peuple. po ete asenga bolimbisa libota Peuple na ngandra. libota nyonso libanda kuna Yani meluta par vie. ye Lieu saint akatisi par vie. akatisi par vie Libanda. Donc lieu saint. akoti na esika bosantu Yani kena kukota na lieu très saint. akoti na bisika eleki bule Kuwa puissance ya arf. yoka makasi ya Bafwete kanga sacrificateur nsinga. esengeli bakanga esingela luketo Parce que rideau mosi kevan. po ete elamba moko eza wana Betu dongaka yao. tote yango awa Rideau. elamba moka monene Kuna kati. na nsima kuna Kuna ke arche. kuna nde sanduku ezali Bake kote kuna ve. kuna bakotaka te Sacrificateur le rani kena kwenda. wana nganga nzambe azokende Na kuloza menga. wakende kobwaka makila Samu na kulomba pardon. Samu na basuma peuple. po asenga bolimbisa masoma libota Faut kutula ni nsinga na esengeli kokanga esinga na loketo yani meka kote na bizitu. soki akota mikumba Yani ke fuila. aukufela kuna Ali ke bima ve. aubima te Menani me kufua. Sikoso akufi. Wamsini kubimisine bembe. akubisa bembo na ndenge Nine nini ke kote ni ke kufua. oyo akokota pe akufi Même 1000 personnes ben ke ata kufua. boza mile bokufa Samu moko na moko puissance ya arche. mpona nguya ya sanduku Yani me kufua. so akufi Bake benda na nsinga. bakobenda singo bakangi na Bembe loketo kene kuza bimaka. Bake bakele na ngana. bakusoleko libanda kuna Pourquoi? mpona nini L'arche ngele mona avait sanduku okomona yango te dans la puissance ya arche. tala makasi ya sanduku Bametula ni bangunga batie bangonga na luketo na makulu. balatie bangonga na loketo te makolo Ya benga maonaka na bakatolika. yango omonaka na bakatolike Kale bame na ngwe na mwa biskuit na soki batomboli mwa bakatolika. nde bazwaki yango kuna Mais bakena révélation fait. kasi baza nde emoniseli te Les sacrificateurs kena kwen. wana nganga nzambe azokende Bapana ndike compter. makolonese bazotanga yango Bien. Do bene mezabo kena tambola. oyebi ete bazotambola Bien. Yazona toba. Saint. Soyez saints. zala mosantu Car votre Père Céleste ete est tate bino saint. likolo aza mosantu Tanga nikeloza amemona arche. tanga komona sanduku Ameloza menga. abwaki makila Weka sambila. abandi kobondela Demvu kinankanga. limbisa libota na yo Bamakamona me dire. soki omona umeli Bame bouger nsinga. Baningi singa loketo wana. Amekufa ve. akufi te Bame bouger nsinga. ntango baningisi singa loketo Yande kame bouger. ye mpe aningisi Dino muke vivant. te nazali Ou bien mening sa dikulu. to aningisi ngonga ngala Muke vivant. nazali Avaya di bima. yambo abima Kri yanga batu yangana. esengeli bata libanda Kana nzambi mendri mankayi. soki nzambe andimi mabondeli wana Kolone de niye. likunzi ya Bituki lipata bekita. ekiti Na place ya lieu très saint. na esika eleki bulebule Visible na mutu ezomona nyonso. na mutu nyonso Amen. Alléluia. aleluya Kuna de mezaba Ya yebika. Nzambe kulumu. nzambe akiti Voilà la puissance de l'arche tala nguya ya que sanduku les Philistins ont pris. oyo bafiliste bazwaki Montrez mon akayave. mutu amonaka yango Mais te papa me baka. kasi bapakano bazwi yango Samuna nini? Mpona nini? Masumu ya bana. masumu ya bana Dieu est puissant. nzambe aza na nguya Le Dieu que tu gardes dans ton cœur. nzambe oyo batalaka na motema na yo C'est un Dieu puissant. aza nzambe na nguya Amen, église. amen Boubou yai. lelo oyo Baru sekili nani. bazosaka na ye
nge montre na 2%. yo mutana nzambe nguya Na ame na nge. na mulimo na Yo yo mngona vanda place ya whisky. oke kofanda place ya whisky Na bachweke. na bachweke Ngeke na kunua. ozomelaka Batu kele kunua. bato bazao bamelaka Même nos enfants dans nos maisons. ata bana biso na bandako Lumaka muka mwaka. komusu na kamwaki Umonaka un garçon de ma maison. na monaki mwana moke mobali ya ndako nanga Me bengani. na bengi Kujete. yo yaka Wametieni. ndenge nini I don't know man is that. yaka yakutala I don't know man. eh madame Oh, good that. yakutala Mama pass. pasi Kwewe longo kele nui na malavu. oke koyekola komela wapi Ben me kumaka bokoma chaque repas bilei nyonso kopo ya vin. kopo moko ya vinyo te Moi je ne bois pas. nga namelaka te Je ne fume pas. namelaka mpe makaya te William Branham Batubelakani william bramba ne ayebisaki bois pas, komela te ne fume pas. komela mpe Ne makaya te suis pas ton corps. kobebisa nzoto te D'aucune manière. na J'ai un lolenge travail. naza na mosala Dieu est saint. nzambe aza Il doit santu utiliser un cœur saint. esengeli asala motema ya bosantu Babu santo bakokuye. sikoyo bosantu ekenda wapi Vin bete konwaka na saint saint. vinyo tomelaka na Dieu nous communion autorise de le faire. nzambe apesi nzela tosala yango Bosi ngedi ke konwaka na madia. bongo ya yo omelaka na kolia Qui t'a autorisé? nani apesa nzela Ça va. ok L'arche ne bamenata yao. sanduku wana bamemi yango Bamakonda tula yao bake kotia yango na ntwala ya kitumba ya Dagon. liboso ya ekeko ya dagona Ya arche batula munti ma frère sœur. sanduku oyo batia na motema no ndeko Vewe basambala. tula ya. yo oke kotia yango wapi Dans un hôtel, na hotel bametula. batia yango wana Bamezabisa. bayebisi dagona Notre Dieu Dagon. nzambe na biso dagona Sala ya bisala sala. lakisa ye Israël. lakisa nzambe ya israele Monisani. lakisa ye Kenge peke puissant. ke yo mpoza na nguya Na bele mukambi pede tumba. ndenge mutu bazobisa bongo eza ekeko Na ntwala ya Dieu puissant. liboso ya nzambe ya nguya Bamesala yokela Dagon minkayuru. batikali kotuma mbeka mpo na dagona Yiki bwana bana ataka yawu. mboka nini bakendeki Na nango Eben Ezer. na ebenezer Kuna na Asdor. kuna na asdok Sala ye bien. sala ye bisala Yambi ya sala njambi ke seki neka be. yeyo nzambe ngo asakanaka na biso Bamesala sala minsambu na bao. batikali kobondela mpo na bango Bamekwenda. bake na bango Alléluia. amen Nous avons un Dieu puissant. toza na nzambe ya nguya Mwana nzambe meme nimelebakana. mwana nzambe ata akoti na bulembu Priez pour lui. bondela mpo na ye Si Dieu ne l'a pas quitté, soki nzambe atiki ye te keba bamesala bika arche. batiki sanduku Bamekwenda. bake na bango Demain matin, lobi na tongo bamekuja na kusambila. baye mpo baya kobondela Bao na mabanza bao. bango na makanisa bango Batu bavandeka banza ke. bakanisaki ete Dagon. Dagon. Anemezibula sanduku asi ango. afungoli sanduku Ange yango panza yawu. panzi biloko na kati Leli bamekote na église. ntango bakoti na tempelo Batala Dagon. batala dagona Yanimelumbama. abambami Alléluia. amen Face contre terre. elongi na mabele Ah, Hey. frère. Kuseke na nzambe na betu. kosaka na nzambe na biso te Kitumba. ekeko Na ndo. ebambami na mabele Elungi na ichi. ebambami na boye mpenza Sika. Alléluia. amen Zulu mtoto. likolo mpe mabele Tekuna chia mtoto. Kino na sema bele. Meme bisimbi. na bilima Makungu nu na ntwala Jésus. abongo na liboso ya yesu Alléluia. amen Dagon mekubwa. dagona abambami C'est pourquoi na yango
quand quelqu'un na église soki mutu moko na lingomba yandeka nuko yanga dala na kipezo soki azosepe na molimo dans son esprit azobina na molimo kanani mekubua soki akwei ya kusenguka akwei na boye c'était mauvais esprit aza molimo mabe tout celui qui kubua mutu nyonso akweyaka devant Dieu liboso na face Nzambe contre terre akweyaka elongi na se elungia na iti elongi na se bame dago bandumbi di bantoto bambelo mabele dago Mama dede jambe kuza tala oh ya kutala arse ke vana sanduke fani nango calme na kimia nyonso calme e fani na kimia hey ben ke basimba boke be lokoyo ben ke basimba ke simba na mte lokoyo dago me kubwa dago na kwei mon PPV mu pepete mvula ve mbongete mbula te o kibaka me kubwa ve ono mire me nini medumba dago dago e bambi dagona haleluya amen bame nangu na dagon batomboli dagon bame sada tula ndiva bazongisi na esika peut-être dago fo emaka tamu so dago asilikaki allez yoka minkayo tumba meka yoka minkayo tumba meka dagona abo bame lumba alo babambiyo mbazi lobi buka kima yayi toyoka sango buka kima yayi buka elokoyo ça va okay bame manesa basilisi bame kwenda bakena bango bamendeka balali mbazi na nsuka bame lobi kuiza tongo baye haleluya amen bapange bika nuseke nenzambi ine lembululongo ko sakana kanzambo na zote ya bino te il est vivant azana bomoi dagobi dagona bamba bili susu mbale ni mbale frère ndeko kana première fois ngeseke ne kanzambi soki mbale boso sakana ki nzambe keba na deuxième fois keba na woya mibale singe bafoué premier appel de Dieu soko boyi mbele libosa nzambe deuxième appel ngeke ko kafe ya mibale okoka te premier appel mbele liboso quand Dieu t'appelle à venir vers lui tanga so bengo oya ipa na à ye travers la na prédication nzela réalité ya kana nge bafoué soko boyi deuxième appel mbele ça mibale sera ta mort wane ko sala kufa na yo ngeke ko kafe okoka te lere bakwenda ka tango bakei dago bina to dagona bamba bina mabele yintu kuna mutu kuna na porte bakutango diboko na porte iboko musu na porte ekoto diboko na porte iboko musu na porte kuna makulu mekota na biro kwa makole toboli mire kina kaka kivumu mebikana mapamba betikali haleluya haleluya amen dagon déclassé dagona biteni ale benu sadaka dago ya ale bosala deuxième dagon na leri yina na tango wana tangu dago beme déclassé yangu wana bapanzi dagona nzambi nikabawu nzamba beta bango tout le monde mutu nyonso imorayi poto libumu bayanka muchop mebi mende mi mete mususu muchope diembeli de metre sekina nzambi fe sakana kana nzambe te kana seri yina soko ser wana yande kena nzambi azana nzambe keba kusekinina keba ko sakana ye keba kutala ve apparence extérieure otala te ndengo so monene libanda ongeza bantima na oyebi motema na ete imorayi ka poto libumu ebeti ba docteur diele di me ba docteur mayele sili ba chef ya bwale bamekuisa fumu bwala baye arua mokonzi imorayi poto libumu rua metuba na mungu nanga ipe docteur imorayi rua rua mun pe moyi kula muka kele ngai kutna moyena la mugeza moyi te musu ayenge ngai kele kutna traité ezate mun pe imorayi ngape poto libumu médecin munganga munu pe ngai ipe abwetu asili siko tukosala nini ange muntu kesale katanga wise ayo mutoteka tangawisi imorayi ngape poto ya munu diaka ngai ipe lero tanga wisi na munu yambalo tangawisi kene kuwa diaka ve eso yoka sute maladi kene kuwa diaka malade zo kene sute bamukuza tala pe talisi rua mokonzi kima kene kusala betu eloko yosa biso boye nzambi ya Israeli haleluya amen kima yina betu nata eloko ne tomemaki wana arua mokonzi yabime elongwawa ezonga kana yabima ve soke bimite okosila betike manisa frère ndeko liloba na nzambe ndinga nzambe ekosilisa ba incredible yake manisa batani tungolo abo bantu sila siko tukosala nini roi mepesa ordre mokonzi apesi ordre
beno baka yao bozwa yango beno kwenda bika yao na Gad bokende kotika yango na Gad kuna na Gaza kuna na Gaza kondi ya leri Gaza kako ya Gaza beno kwenda bika yako bokende kotika yango kuna abona ukasimba nana ko simba wewe bozwa baka bame baka yao bazwa yango ina Gaza tina Gaza roi metuba mukonza lobi betu kuja bika nzambe ya Israeli to yeko tika nzambe Israeli hey ya betu wile message yakuto wikisango inza mvimba bekume ni imora yidi ukimba babili poteli bu jamais roi metuba ya bika mukonza lobi etika lawa beka tomba batula ya bakomi ko luka place ko yango Dieu nzambe a pourvu une place ami bongisa leki place pona yi arche bwana pona sanduku na yi kana yake vana soke zawana ya la paix kimia izali Gaza kaka leri ya kumaka kaka tange komi na Gaza mupepa ye imorayi mupepe poteli bu beti roi imorayi mukonza zui poteli bu ketu na ndi imorayi mwasi na ilokola mwana fioti imorayi mwana muke ebondo yi bebe imorayi bebo ya pia sile ikombo imorayi nantaba pe poteli bu mameme imorayi mameme poteli bu longula amen bedu kula baka kime na bedu oya kuzwa iloko na bino wa mtini betu sadina tokosala nini betu natia na écran tomema na écran vile mosu ande kwa kumbu ya vile écran mboka moko na komba écran betu natia kuna tomema kuna lere bame natia na écran kamba bemengo na écran bakonda pika Bakotia nguna. l'ombre de la mort elilinga liwa yame frère kusekina nzambe kosakana na nzambe te c'est Dieu là Nzambe ngwana. croyez-vous que c'est notre Dieu ondimete nzambe na biso ye wana l'ombre de la mort elilinga liwa mupepe mosba kapiu mupepe poko pa mutakufi mutakuya kufi bati bakosila we bati bakosila même lumukina batu nyonso mboka eningani non te faut tu capturer wawa tolongola eloko yawo tala kima tu sala eloko tosala betu vutule yakuni avanda tozongisango place euti frère ndeko karenge mezimbisa kinzambi soko bosibomisa bozambi kozambe tuka place ya vanda zongisa yango sike ezalaki nous allons y arriver tokokoma kuna même boubou fait ata lelo te mais nini betu sala siko tosala nini benu zabe nini betu sala webi nini tokosala betu nata yao kotisa yao na Israel tokota na Israel mais vani na kasi frontière na frontière betu bikidia ya kwa totindika ngo yekende mais nini kusala sio tokosala nini tule ya nazula bangombe tokochango likola bangombe ale betu kwenda lomba kama nilemvu nchila nchila tokende kusanga bulimbisa nzela nzela anzambi Nzambe Israeli Israeli tulemvu kile limbisa biso vutu kakuba zonga Nzambe Israeli. Nzambe Israeli tulemvu kile limbisa biso bangombe betu kenda kusengula kababa bangombe tokende kutindika lele bakomaka na ville ya Bet Shemek tango bakomi na ville ya Betchemek ville ya Josué mboka ya Yosua yamekota ekoti yamekota na Israel ekoti na Israel déjà na ville ya Josué na mboka ya Yosua na Bet Shemek na Betchemek mais nzambe mezabila yangu na silo nzambe ayebeli yango nde na silo nzambe mezabila parole nzambe ayebeli liloba dans la saine doctrine na mateya ya solosolo pas dans les interprétations eza na bandimbola te nzambe mezabila yakuna ve nzambe ayebeli yango kuna te bangombe lere bamekota tango bangombe bakoti bafiliste kue bafiliste bapoti mbango bazongi bangombe bamekonde bangona telema bangombe bake batelemi bato ya ville ne bamemona bato ya yao mboka na bamoni yango lere bamekonda simba yao ntango baye kosimba yango lilau yai arche yango oyo sanduku yao yai yango oyo bamebaka yao bazwi yango bayina vwanda kavanga oyo bazalaki wana 70 bon 70 bakufaki sur place bapanga bikinusekini ya te nzambe kosaka na nzambe pensez-vous que okanisi ete ngeke na mwana oza na mwana tu pries dans la sainte doctrine osambela na saint doctrine ngemekuwa na bwala yina oke na mboka ngemekuwa na mosusu grâce infinie okomi na grâce infinie ngemekuwa na bwala yina oke na mboka ngemekuwa na mosusu sambeli ngana honnête okomi na nous mutu eza sommes honnête tous des frères biso nyonso bandeko ngemekuwa na kaka bwala yina oke na mboka kuna ngemekuwa na polygamie oke na polygamie ngemekuwa na bwala oke na yina mboka kuna non te Dieu nzambe a un seul endroit aza na esika be moko alléluia Amen. awana mwanda awa na mwanda c'est ici que Dieu awa nde descend nzambe ayebeli biso dans une ville une seule assemblée na mboka moko esengeli osambe ezala be moko na Efesia yavandaka mosi na efete ezalaki moko na wapsi na Korinthe yavandaka na mosi korinte mpe ezalaki moko na Galate kuna yavandaka na mosi galate mpe ezalaki moko na mwanda pe mosi na mwanda mpe moko
tala yame kote na ville ya Josué okoti na mboka Yosua yani koteka bana Israël nakoteki bana mais ce n'était pas l'endroit kasi esika yango ina te nzambe bongisaka oyo nzambe abongisaki allez frapper bango abeti bango 70 morts 70 bakufi sur place yeka déjà na message si ekoti na kata sa yame kote na message ekoti na kata sango sur terrain na kata ya mboka mais na fausseté kasi na lokuta mais c'est parce que ce n'est pas ça la place po ete esika wana yango te na Branham Dieu na Branham die beaucoup ça la frapper benike budika alléluia amen na franquiste na frankiste beaucoup ça la frapper benike budika est-ce que nous sommes des franquistes benike bata frank non Franco de Toubaka yekuto frank alobo cessez de citer mon nom botika kutanga kombo nanga citez le nom de Jésus tanga kombo ya Yesu nous ne sommes pas des franquistes benike bata mais nous respectons ce ministère là tosaka musala wana Matthieu 24:45 Matthieu 24:45 c'est un ministère qui vient tout droit de Dieu eza musala euti penza na nzambe il n'est pas prophète aza musakoli mais il a un ministère particulier aza na musala moko ya ye moko kaka mais nous ne sommes pas des franquistes biso za bata frank te l'air ba mona kaplina tanga bamoni bongo ba matuba non alibite nous faisons quoi tosani c'est vrai arche me côté na ya pays solo esi ekoti na mais mboka beto vutuka kasi tozonga beto kwenda yao tokende nango na place na na esika nango kuna beto kana kwenda nde kuna tokende l'air ba me baka yao ntango bazwi yango ba me monter sur la colline bamati yango na ngomba ba me kuma na bwala Kirija bakomi na kirija Jarim na kumbi kirija ya jali bwala mboka ekombe ya mboka kana nini ba monaka soki bamonaki mpe nini non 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 tete beto batumenata yao bino bato boye nango nous ne sommes pas des lévites hein. biso toza basala na nzambe te Eh, beto yende kanda ya Lévi tosala libota wana te mais nous risquons d'être frappés kasi tokobetema awa te ben me mon injo yai omoni ndako oyo injo ya Abinadab eza ndako ya abinadab yani kan dikanda Lévi aza na libota wana ya balewi parce que yake déjà na Israël eza deja na kati ya mboka ezali yani kan dikanda ye Lévi aza na libota wana tala Tala. beto bika sosa nzambe ni sala beto totika kotumbula sala nzambe sala totika kotumbula nzambe asa biso salasala po parole kana beto liloba to nango beto batuzaba procédure biso bato oyebi ndenge basalaka ngemu tuzaba yo procédure moto oyebi ndenge basalaka c'est frère Mos ndeko moko animebaka makangu azwi makangu sekilinaka mwananga sekinaka mwana bati sekilinaka sakanaka na mwana mwana bati yani Mos frère ye moko frère ameza abisa makangu ndani ayebisi makangu yango beto kwa église beto ne kwa ndinga tokende koyokelelwa na nzambe mwana ketu mekuyi mwana mwasi aye andikuza kuta na mbungu bakana na she aye okuta mbongo bakali na shere kan tan ete yami ani mekwenda akei ngantima pasi motema pasi bika mukwenda bya Tikana kili andikuza lisusu. kuta na vie dampu na aye she okuta papa damu baka aka eh passer kapa kuisa pasteur yaka betu mevwana tofani passer mukena diamu nazana likambo pasteur muke munjenje nazana ay ngamo bilunga paya mumana nabi mabiloko na matoi mais mukena diamu nazana likambo ava mutuba ya yambo naloba bukilira munu frère bengelanga frère kumusoneka kuiza kumbe bukilira ni- munu frère songolo bengelanga se ndeko pakala yandi kuiza aya belikana mama Likambo- bukile tete yangu benga ina frère mekuza vwana frère ayeko fani ani memona ya mutu nandi fe abule ko mutu nanga frère frère mbotlie mbote na mbote mase mbote sa ngemezaba mu webinga yodi ngolo bani ninga zo na tu- kiyo au- na no, no, no. kikongo betu kaide bika tete tozana likikongo lingala te ngemezaba mu webinga passer Pasteur. yandia mutu ya nouveau wa beta oyo aza mopaya awa to mutakala oh mungu ndio nikaniemisa un ancien mpaka vraiment ye penza passer Pasteur. ndringa ya ingemelonga yao peko ndane kuwake makambo oyo te yango mpe kaka ye ayo kaka mundu mbo yandi pelende kwende longa nge yao ye mpe akote yango frère ndeko ngemutu ke kuwa ndringa ya plan yo mutu oyoko makambo ya boye ngemutu feti kuzobele sekine ye nzutu wa mundu osaka lisu na nzoto nanga frère mbo me ndeko makango mundu depuis autant de mois oyo makango nako tosali basanza otan même lumbukine betu vande kan ata lobi kuna tolaki na ye yandi menata mo ye nde ameminga mais awa mambo ya mumeku makambo kana yoki somo est-ce que muntu lende bela kwenda na nketo nkake na ndringa ya mutu ya akokende sini na mwasi musina makambo ya boye ah frère ungwe ndeko ozoyoka ye
bomuntu bekunieme sokumisa nge sikoyo ngani akobokumisa vraiment utala qu'apparence ve kotalaka libanda te l'apparence libanda ekosaka frère ndeko mwana nketo de bandadi mwana mwasi akomi kolela aleli mon frère kwena frère kende na me banda consoler mwana na bandi bondisa mwana mwasi wana nabondisi ye ani continue kuwandinga nzambe abandi kokoba koyoko liloba nzambe ani bakaka bateme azwaki libatisi yani kuelaka abalaki na message na kati ya sango. Alléluia. Amen. Mwana matuko vanga. Omoni makambo toki nikosalaka. Omulemvu kulaka beto. Bolimisaka biso. Sama na menga Yesu Kristo. Pona makila na Yesu Kristo. Vous voyez? Omoni? Bameza bisa. Beto tula arse na yinju ya binadamu. Nitotia sanduku oyo au nandako ya binadamu. Yani ke mwana Levi. Ya zali mwana ya Lewi. Baba ko autoriser. Bango bakosi bango. Koko. Abinadab. Abinadab? Oui. Abimi. Comment? Nini? Ya sanduku ya benu vui. Sanduku boyoko no yesa ya bino. Pesa place beto tula ya. Bongisa isika totiango. Abinadab. Abinadab? Yandi zabaka mambo arshe mesala basiri baba Philistine. Ayebe ki makambo yo sanduku estali na Yandi zaba. Ayebi. Ametuba bon. Ame bon sa chambre mos. Abongisi chambre moko. Antu ben tule ya. Alebo tiango au. Ba makwenda tule ya. Bazu yango batie wana. Sui. Efandi nango. Nzambe metala. Nzamba tali. Yandi yayi. Oyo. Mwana mungu. Mwana ngai. Autorisé. Azana ningisa. Ya kulunda mungu. Ya kubomba ngai. Nzambe metala ngai. Nzamba tali yo. Yandi ne temoneke yandi yayi mwana mungu. Akoroboke oyo mwana na ngai. Autorisé ya kulunda parole na mungu. Azana ningisa ya kubomba liloba na ngai. Na kilumba bubu ya. Mkola lelo. Nani Abinadab? Nani Abinadab awa? Arse salaka 20 ans. Arse salaki 20 ans. Nani kuna bakaya? Nani okino zongo? 20 ans dans la maison d'Abinadab. 20 ans ndako ya Abinadab. Sa maison a été bénie. Ndako ne pambomaki? Même la ville est bénie. Na mboka nyo se pambomi. Quartier nangé. Quartier na yo. Il y a que béni à cause de toi. Et pambomi likolo na yo. Que tu bénis que tu n'es que nous. Binende bokino ko banka bandeketi. Kana ibu kana kusosa madi anandi. Suki bazulu ko bilei na ye. Nani mekotuwa joyo. Suka gagi. Ngebe ba. De Jésus. Oh non de Jésus. Yani ibu ngebe ke changer ndinga. Yo mtu ko bongole maloba. Ani ke kusosa madi anandi. Yo ko bilei na ye. Laissez passer. Tika loba yake aleka na ye. Oh frère. Oh frère. Bima ke tambola kana zulu ya mwanzu. Biloke tambola kilikole ya mwanzu na yo ni ngi. Ba pusu kana kusosa ba puku. Wane saba niao baluka ba puku. Lumbukina. Nzabia. Lumbukina. Mukolo kuna. Na semaine quand il y avait tout. Na poso ga tozali. Na kati ya chambre mo. Na kati ya chambre na. Vers 2 heures du matin. Ya ula msomo. Yango ila msai. Mumelamu. Madame. Nini na? Nini? Mona bapuku bantomba bidia. Ba niao bazulu ka bilei. Ya vrai. Oh, ya solo. Mbo sama ngeni. Mbo pona yo nini? Kebe. Ba keba nini? A frère. Ndeko. Mambo vendidi kwa masomo. Ya solo na nzo na muno grand jamais diable na sekini. Kasi ndako nanga tamu kolomoko na sakya ko sakana yango te. Parce que nze yivuma vena longo. Na yebe sika bule. Va isambela nga nzambi. Sika na sambela nga nzambi na. Yoso tangu munu kwenda. Tangu sukina ke yi. Bwabo ne ya. Tokutani na ye. Bakuya sekini nzo munu. Bako sakana ndako nanga? Non. Te. Si le diable kene ku sekini nange. Suki diable yo sakana yo. Vérifier ta vie. Tala bombo ina yo. Aba ikabod. C'est-à-dire
trop